Bijou na nga, longola bilamba, namoni neti na langwe, namoni neti na langwe. Na Kiansungwa, na village na biso, ayebi place ya kokutanga. Akuti nga, napesi ye mai ya kosokola ya pouvoir domination. Ntango akutani na ministre, aexpliquer baka na ye, ministre azwi 100 000 $, apesi ye, faut apesa 20 na nga, parce que yango toyokanaki. C'est auprès de la comptable du ministère des Sports que Martin Bakole a reçu les 100 000 $ américains, soutien du gouvernement congolais. 000 $, 100 000 $, hein, ça va. Tosala boye, azopesi, nazosala baprière, nazopesa na biloko kosokola, okoleka na écran, okosala video, okopublier, bakobenga yo, okokutana ministre, biloko oyo yango ozala nango na poche, okutana na ministre, akopesa yo mbongo wana, mais faut okatelanga 20. Ebimi lelo tellement que eza l'État, il fallait kosisa badocument nyonso tokosigne avant tozwa mbongo. Tozosala yango, akomi sikoyo po mpona kokende. Un geste du gouvernement. Ngamu nasala biloko, même chaîne na bango, ngamu na maisa ndenge eza boye, chaîne na bango eyokana su te, eza su na pouvoir te. Même chaîne wana bosolo na politique, ngai mutu nasimbaka yango. Et puis Israel, yebisa mutu na yo aya kopesa nga 20 na nga, soki te mabe ekozala, napesi 48 heures. Gouvernement salué par les journalistes Israël Mutombo. Je remercie personnellement le chef de l'État parce qu'il a agi en urgence. Je remercie ici le ministre des Sports parce que c'est lui aussi qui était au four et au moulin. Il a cuisiné, il a préparé, il a tout fait pour que nous puissions obtenir le résultat que nous avons aujourd'hui. Soki baya koluka nga, parce que nga nde moto totraitaki, tosalaki affaire nga na ye, aréaliser yango te, parce que nga nakoleka boye te, nauti na ndako na nga, natiki mwasi na nga na bana, naya koloba babêtises. Non, oyo nazoloba, ce qui est vrai. Spiritualité oyo wana eza aya kozwa mbongo na ministre na maboko na moi, hein? Ye mpe faut opesa nga mbongo na nga 20 nga na maboko boye. Wana eza mambo ya spiritualité. Nde nasombi, naboma ye, na koboma ye. Tala spiritualité so wana, mposa naboma ye, na koboma ye. Yango natie yango, et puis bato tu baolanda, natie bino na épreuve. Soki apesi mbongo wana te, bomona ye ndenge akozala na obimise balabala. Tokutani na ye mpo ye moto alongwa mpo to akita awa mpo abunda na nani, boxer oyo bauti otoni yoka, c'est moi, mpo abeta ye, c'est moi. Mais ye moto abetaki mpo abeta Toni Yoka, c'est moi oyo naoloba esika ezali. Nini ekolakisa? Nga aza na bapreuve na nga, kasi soki bango bamoni ke makambo eza lokuta, bakende bafunda nga, bakanga nga, tokende na leta, nalakisa bapreuve na nga, parce que leta alingaka bapreuve. Naza nango eloko na kolobela esika azali, azolanda. Soki azolanda ngai, mutu nyonso oyo azalaka na ye mpo olakisa ye baimage oyo nanga na posa 20 na ngai, soki eza te wana mabe ozala. Martin Bakole, ngai netutidia mbuta kitomboso, nazali awa, naleki na kanda parce que nazobenga yo, ozolinga koyamba ngai te. Ya kozwa 20 na ngai, tinda 20 na ngai esika nyonso ozali. Soki obengi ngai, na koya, ata oza na bajefani, na koya, na kobanga te, na koya na yo ozwa mbongo na, parce que naza na bapreuve. Sunganga, me osalisa nga aventure, biloko ya boye eza bien te. Non, tokotala sikoyo carrière no ekokende wapi, carrière na yo tokotala yango ekende wapi. Se chrétien moko abimisi nzembo. Nani wana? Bandeko, bolanda album wana te, nzembo wana eza mabe, parce nakotanga nkombo na ye te. MK, bino moko boyebi MK. Titre moko eza wana, Matondo. Matondo wana eza lokola merci. Botala clip wana bien, botala clip ya Innocent Balumbe oyo babeti na Wilo Longomba, botala ndenge bato wana balati. Kidiabulu wana, kidiabulu eza na kati, kidiabulu eza makasi, mais eloko nayesi bino, obeta te. Ngane tutisa te, nalobi obeta te, oyokana.